parce que vous avez des vanga, les solos au limbi sangana betango. Zonion. Pour comprendre si quoi que Makambolo Barangai ya Ozwagambo ou wapi bien au Salandeni. To komana bino na banque. To kotan ti chambre biso 3 jours wana ne soit net na dagi fauté na oka ko solo la bino mi balé. To kotan ti chambre ngana bino yo ozwa 450 000 ba yelu ya ngobwe francs dollars ba kituri obwe. Sampe ngombe 250 000 dollars ba ya ba chabwe to vani biso 3 to kota na bino na voiture to bimana sac to kota na mutu ka to kenda bo kitisa na pa kaki ya kewa na tuna bino pena na bivie o bo sala ngeza ka tortir moral bo zui la bo pianga rien oui réponse bo pianga pete za mbongo a bulo yo bo pianga 200 sam a pianga 500 Mais j'aime bien, il y a quelque chose dont je vous ai dit. Un enfant, ça me fait du bien. Et puis ça a un courage à vie. Courage à bosser.